comment soda Kenya, soda Rwanda, comment donne na Congo? Hein? Vous avez dit que Mobutu a un pays boy. Les lois ezali. Donc Nicolas Tshilombo comme un stagiaire, azo sala stage na ki président na ye. Yango wana zo kezwa bizwa pouvoir oyo kopesa ba pesa ye aya kokokotsa na Congo. Lumumba soki bino ye eye ekopesa solution à peuple té. Ekopesa avantage moko à peuple té. On n'a pas besoin de ça, nous avons besoin il y a solution à peuple congolais. Tshilombo yo 2023 ozana droit lisusu té ya kotia même candidature soit ya ko postuler parce que candidature na soki to mona ngeza lokola guerre civile na kati ya mboka soki azalaki muto normal tata na ye Etienne tang banya ba nommer premier ministre tata na ya loba nini biso to salaka na UDPS alobi botia mwana wana te ako trahir ngai pona nini aboyaki mais mwana ye aboti aboyaki le pona nini parce que ayebi c'est un voleur Tshilombo asali sélection te ko musala ne wapi kokende et puis to kokimisa na caleçon ndenga zawana aokima na sous-vêtement pour to koyele plus de 50 000 personnes. État que peuple congolais et loko togo koloba soki eloko salamité parce que tozali na gouvernement moko eza illégitime bokonzi outi na peuple té oyebi malamu soda lokola Mamadou Ndala oya kufaki na front azali martyr ya Congo ebongaki to classé ye na place ba héros bazali lokola Rossi Mukendi Rose Kapangala oyo lelo basengaki ke tokende na maponami Congolais banda kopona mais lokola Congolais azokoma kaka te na bisika oyo Congolais azolinga koma batu bazo diriger biso ezali mwa groupe ya batu moko boy bazo uta na fraude électorale mwa groupe ya batu wana bazali ensemble na ba Rwandais bazali ensemble na ba Ougandais bazali ensemble na ba Burundais pona balkanisation ya RDC. Alors yango moni moye ke ba reconnaître bitumba ya bandeko na biso ezali te natangelo lokola Rossi Mukendi Rose Kapangala Mamadou Ndala bazali ebele oyo bakufaki po ete biso ba Congolais tokende na maponami ya malamu Congolais banda kopona mokonzi oyo ya lingi yango wana oyo ke na lingi na yebisa ba Congolais na ba marti ba Congolais ezana eloko toku kozela te po gouvernement oyo ezali gouvernement ya peuple congolais te ezali gouvernement oyo uti na fraude électorale yango moni lokola gouvernement ba ye kotala l'intérêt ya mabumu na bango bana na bango bazana ba poto batonga bandako na ba poto basomba par-ci par-là Congolais zalaka na misère imwe ba reconnaître bitumba ya bana mboka ezali te yango wana ona ngena bisa bana mboka surtout bandeko na biso bazwami na Belgique ba diaspora na yebi bino bobunda kapé bandeko na biso bazwami na France botika bitumba oyo te peuple congolais azali na misère bitumba oto bundaki tango papa Etienne Sekedi azalaki ezaki bitumba oke pona changement pour être to reconnaître bitumba bandeko na biso o ba kufa pona yango pona démocratie mais jusqu'aujourd'hui il y a rien tozomona kaka ndenge tozalaki na régime ya Mese Kabila kaka ndenge moko na régime ya Mese Tshilombo souffrance de souffrance misère de misère tuerie de tuerie alors toyebi place tozo kendete ba diaspora na poto to bunda bitumba oyo elongo moko na bino bolongola ba tendance tribal bolongola ki fanatisme et puis bolanda ba intérêt ya mbongo te parce que soki to sanga na bino boyebi que peuple congolais zoni okwama jusqu'aujourd'hui peuple congolais azozanga même eloko ya kolia na mboka na ye papa na ebite toza na état ou bete toza na jungle les raisons pour lesquelles biso état que peuple congolais o ya majorité o conscience ezo sala tolobi ete papa Tshilombo yo 2023 ozana droit lisusu te ya kotia même candidature soit ya ko postuler parce que candidature na soki to mona ngeza lokola guerre civile na kati ya mboka tolingi ete maponami le kanandenge ya kimia tolingi pe top
Congolais pour na mokonzi oyo ye alingi. Ma eloko musu na ngina révélé bande ko na biso ba Congolais o baza na Belgique, o baza na France na Angleterre. Ndeko na biso moko kombone Albert Moleka, azali ancien cadre ya IDPS. Oti ko révélé biso ko yebi ko lakisa biso ete Denis Kadima azali militaire à IDPS. Ça fait 10 ans à changer de nationalité en Afrique du Sud. À Komaka sud-africain. Azalaka militaire IDPS section en Afrique du Sud. Abaneko Kambakuna. Et puis azali na ba photo oya kangaki na papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Mais tel le Tshilombo azuye ake kotie la biso ye président ya CENI. Papa, c'est toute la première fois namona que un militaire à parti politique batie président ya CENI. Na yebite tozo sala congrès ya parti politique ou bete tozo sala likambo ya mboka national. Eloko musula ngina bakisa bolimbisi. Bande ko na biso ya este. Tozali ensemble na bino. Boka satelo ko bozo kufa kuna biso tozo sepela. Tozo sepela te. Biso be tozala matanga na mitema na biso. Moto azo sepela ezali de Tshilombo. Pas parce que Tshilombo sali ba accord na Rwanda. Kagame a payé 30 millions pour être atika espace ya Ituri. Pour Kagame atonga plus de 4000 maisons. Na 4000 maisons na Kagame akotonga. Akologer ba Rwandais na ba Congolais. Akotia mai, akotia courant. Alors, na espace mususu ya Masisi, Tiyokoma na koto ya Beni. Uganda a coopéré à Sala na Tshilombo 15 km à route. C'est-à-dire que c'est un minéré. Minéré wane kenda na nzela mutukati na Kampala. Ngambo mosusu na Burundi. Burundi ayoka na Tshilombo. Yebe il faut banda ko ba minéré. Il faut batonga 17 km à route. Ba minéré o ezo uta na RDC kota na Burundi. Alors ba Congolais boza libanda. Bota bisika Tshilombo tie biso. Bozo mona ki azala ki préparer te. Surtout bino ba diaspora. Bolanda mbongo te, bolanda ki fanatisme te, bolanda tribu te. Tozala bomoko to bunda bitumba o na président Eli Martin Fayulu. Lokola ye kuna na États-Unis. Boyamba ye malamu pote moto azo bundela biso ezalié. Tozana ye ensemble bana Beni, bana Butembo, bana Masisi, bana Ituri, bana Beni, bana Goma, bana Kisangani, bana batoto ya Katanga. Tozana bino ensemble. Sa zingana ye nango na tongo. Ezo salanga mawa. Mawa pe pasi. Tango tozo mona Monsieur Tshilombo azoke yenga yenga. Eloko kosala eza te. Tozana na ta campagne te. Aya kofandisa makambo alongola nanu kadima. Toboza président ya bien, totala makambo élection. Niveau ya zokendele wana. Ezo senga donc sikoyo. Ngana selonga Congolais nde na zabo. Ba papa ba mama ba jeune photo telema to benga na Tshilombo na momo toza po nazomona azomema nanu tribalisme nanu ye moko na Chiluba o biloko alobi kuna yakanisi ba Congolais to yebi Chiluba te to yebi Chiluba bien na biloko alobi na bandeko ne na makila na ye sike biso ba Congolais toza ba makila na ye te sike biso toza makila na ye te yangwana ya awa alongolela biso mulubo achana na CENI azwa Congolais achaye après to bande élection sikoyo yangwana zo senga papa élection esalema te Tshilombo akokende de biso etant que population eloko tozoloba yangwana Tshilombo asalisa élection te ko musala na wapi kokende et puis tokokimise na caleçon ndenge aza wana akokima na sous-vêtement po tokoyele plus de 50 000 personnes poussé bajene congolais batata bamama tala tolamuka totelema ta yango oyo este kuna lelo basoda mosusu lobi basoda mosusu lelo toyeloba boye Kenya eye na kati ya Congo donc mboka ngo Mobutu atika biso mwa village wana Mobutu aza komona ngo mwa biloko amuke biso bato ya Mobutu lelo soda Kenya soda Rwanda komo donda na Congo biso toyebi baza Mobutu aza komona ngo mwa pays moko boye lelo ezali donc Nicolas Tshilombo comme aza stagiaire
azosala stage na ki président na ye yango wana azokezwa bizwazwa pouvoir oyo kopesa bapesa ye aya kokokotisa na Congo bazoboma bandeko na biso congolais nga naza na esengo ata moke te ndenge bandeko na biso bacongolais bazokufa na este kuna naza na esengo te ndo yango wana nakosenga bino bandeko bozala ya kotelema tobunda nanu mpona bato wana mpe bazala libere tobunda mpo tozala libere bakosa biso lisusu te quand même na maponami tala nanu bino moko bakosaki biso bakosi biso biloko ebele eloko nini basali na mboka libele ya zoba basimbaka ngo mbala moko lokola Chilombo asaleli biso buzoba wana to comprendre buzoba Chilombo to comprendre que ye aza na ye président te aza commerçant donc ayaki comme azalaki na carence ya voyage lokola azwi occasion ya kosala commerce ya ba voyage na ye nde yango azosala nalingi koyebisa lisusu monsieur Chilombo tango Kabila asali passation ya pouvoir azwi apesi yo tovotaki yo te kanisa maloba oyo lobaki tango bozalaki na Genève boke boyokani yo lobaki maloba na yo ke oya ko trahir makala moto na mutu monsieur Chilombo makila ya ba peuple congolais bazokufa na este eza na mutu na yo parce que yo ndo trahir peuple yo ndo bebisi vie ya peuple Kabila même tolobi Kabila atikala kosala accord na Rwanda te Kabila aboya ba Rwandais tobenga ye Rwandais me makambo yo sali na ba Rwandais na ba Ugandais na ba Burundais Kabila atikala kosala yango te Kabila alobi tokobima libanda ya mboka te tokosala ba élection na mbongo na biso pe tosali yango asali passation ya pouvoir apesi yo pouvoir ya moyibi biso tovotaki le président élu Martin Fayoul tovotaki na se ya mbula tozolela tolobi tokende kopesa ye bavoi pe tovotaki massivement na ba province nyonso Fayoulu azalaki vote lokola eloko eza ya moyibi mababe na yo otikala na yango pe kotikala kosala eloko te okokima Mobutu 32 ans na pouvoir et quand Mobutu partait a comprenaki te que Mobutu doit laisser la RDC pour akendelewa kende okufela na Maroc Chilombo tu dois partir Mobutu akenda moyibi voleur incompétent la promédie le président des promesses utopiques. Oui, bonjour mon mboka. Toza nesengo toza na mawa. Bakisege mawa ba Congolais comme esenga bat mosusu. Bando bazo kufa butu moi koto biso to sepela. Mais faut mituna na mitema na biso. Est-ce que Congo ezali siasa? Donc la province pesa na Congo. Pourquoi tozo mona biloko no to mona na mboka na biso? Chilombo. Vraiment yo pendo ozawana oza Congolais. Yo pendo ozawana ozo sala musala tata na yo. Yo pendo ozawana ozo na souci ba Congolais. Chilombo. L'État oyebi ki oza na souci ba Congolais te. Oyeba ba Congolais ba votaki yo te. Yango wana ozo sala makambo ndenge na yo. L'État toboya ki yo. Tokoboya yo kaka. Tokolinga yo kate. Ezali loko moko te okosala awa. Kongola sepela. Eza te. Pona nini? Yo moko maloba. Ya yo moko. Changement du Congo c'est Martin Fayoul. Oyo kotraire liboke oyo tosali. Mbone komela ye. Chilombo. Obosani. Na zone sur moi sima, faut raisonner nani. Otanga bandoki te, ndoki kezaka yo moko. Na maloba na yo yango ne bimisaka ndoki. O baloba ke maloba mususu pe landaka. Bakomba mususu pe landaka. Oyo loba yango ne zo salama. Chilombo, dans le degré bandeko nanga ba Congolais, ba yeli biso ba Uganda ke ba yoko sunga biso. Ba Uganda ba komo okanga ba Congolais bazo kata bango mitu bazo ke kunda bango. Bato ba yoko sunga biso, bazo
bazokata biso mitu bazokunda sikoyo biso tokosala nini congolais est-ce biloko tozomona tozoyoka te ofani kana ndaku congolais yeba kende eza wana soulèvement ezokoma 2022 oyo ndenge mokonzi mboka président Eli Martin Fayulu alobaki 2022 eza ana bitumba tokotika lito te tozaka na lit tozo continuer yango kaka biso na ndebo tozabo chilo comme yo kekule comme otala ba makila na yo ba bazokufa kuna est baza makila na yote ba bazosufrir kuna baza ba makila na yote bakila na yo za na mbujimai comme na mbujimai baza makila na yo sala tondima yo na mbujimai kisheso okokte mbujimai nde okoka kisheso okokte nde mbujimai okoka bino na mbujimai eta boza wana Chilombo a 3 ans na pouvoir yango 3 ans ayaki kuna combien de fois oza ke ndenge azwi premier eloko azwi mbala mo aye kuna asala bino combien de fois lelo ayo pesa bino promesse bo préparer bo tonisa mabumbiso ya biso côté toni place otia sous promesse za te yango aye bino kuna boko sibira bino siko so pesa biso la salte bo saleni mboka ezokende na kokufa mboka ezaka boye te mboka tozolela tous les temps tozolela mikolo nyonso donc mboka ezaka boye te tozola posa bosala changement esalama totombola mboka oyo tozala tosoutenir ye président Matama alongwa atike ya biso mboka na biso tozosouffrir makasi mboka ezalaka boye te mutu aza na ide ya mayele makanisi ya mayele eza Fayulu eza mutu mosusu te aza na posa tombola mboka oyo aza na posa sala mboka oyo esalama makambo ya malamu toza na posa yango tosengi toza na posa eloko moko drapeau etiama na Sifoko totia mpe drapeau na terrasse ademi totia drapeau na biso ya lamuka yango wana tosengi totombola mboka tozala bomoko na mboka oyo mboka ezalaka boye te tala bona nini tofete kolia balobaki biloko ye emonani te ate eloko moko emonani te na mboka oyo tokanisaki mutu oyo ata ayibaki eloko akoyiba pouvoir ya président Fayulu akosala ata mwa mukie me tomoni bandane bandeli te suka na ye foin eloko te mabe du jour au jour ezobakisama na Congo mpo na ye me tozoluka likama wana tozoluka malédiction kote uti malédiction ezali nde Chilombo nde malédiction munene na Congo ndoki obizoluka un vrai voleur du monde c'est lui Chilombo yende mutaza muyibi ya moka oyo obiso tutoyebi soki azalaki muto normal tata na ye Etienne tang banya ba nommé premier ministre tata na ya loba nini biso tozalaka na IDPS alobi botia mwana wana te ako trahir ngai pona nini aboyaki mais mwana ye aboti aboyaki ye pona nini parce que ayebi ye c'est un voleur azali faible côté mbongo tale loko asali biso lelo biloko o papa Honoré Ngwanda alobaka tosoka biloko wana lokola aventure mais lelo to confirmer biloko wana eza vérité to confirmer lelo biloko wana eza vérité donc lokola eza vérité toyeba ndenge nini tokomemela Chilombo toyeba ndenge nini tokozwaye vérité on comprend yango na lobi Chilombo azali président te Chilombo azali président aventurier vi na biso mpona basosota vi na biso eza nde musala toza na besoin musala toza na besoin basosota bozomona te ka tosala baventure na kati ya Congo akosala kangi mo opposant asali bino mo geste te Kabila asalaki boye ale bino tu bosopani kota Kabila ye alegisi koteka mboka même muto modèle wana biso ba Congolais oyo baza mature te bazo comprendre te mais biso oyo tozali bana ya aigle oyo babengi biso ba petit aiglon tozomona ye musika makambo nyonso azosala tozoseka ye atanga yo nde na vanda na oseka ye nyonso ye azosala ya buzoba wana président nini aza na mot d'ordre te même na l'armée même na partout même na institution moko ya mboka aza na mot à dire te parce que aza na légitimité donc président il faut ba voter lokola président Fayulu ba voter yo tango so ganga na so yoka ke président lobi
date ya lobi ezali martyr à l'indépendance eza date oyo bakongolais bakufa mpona mboka oyo mais toye komona buzoba ya bandeko na biso ya pouvoir bamona kaka mokolo oyo peuple abongisi manifestation akota bunganga ya makasi po abetsaka mbula mokolo alobi mbula ebetaki makasi moyen ya komisa population ezalaki te mais c'était prévu journal alobi photo commémorer date wana mpona kolakisa na monde atie ke non bakongolais bazali vraiment na susi ya mboka na bango malheureusement eloko apeshaki biso ezalaki mbula oyo omonaki ebandaki na ngonga ya 3h juste oyo eya kosila na ngonga ya midi moye tosala baaction ezalaki te yango omonaki journée wana elekaki mais apeshe biso na eloko te bapréparation eza toujours oyo tobongisa mpona départ ya ne oyo ngai oyo ozomona nakenda epai mokonzi ya mboka Martin Fayulu natuna mokonzi motuna wana naloba na ye mokonzi soki lelo yo ndeko tino masengi dialogue botokende dialogue okoloba na biso nini mokonzi ya mboka aloba na nga yebisa bakongomani ngai oyo porteur majoritaire na 2018 j'espère okaki yango alobaki yango mpe na discours na ye peuple ayebi ke okongo yake président epuis omonaki kokite na kati ya Sénégal ndenge bayambaki ye akokende na dialogue po azwa poste nini nyonso wana ezali lokuta ndeko kabuya mokonzi ya mboka Martin Fayulu ata mokolo moko tokosenga dialogue tosenga dialogue ntango tozalaki pembeni te awa tokomi mpe na baélection tokosenga dialogue po toke wapi non biso komba na biso ezali dépolitisation ya seni na indépendance ya cour constitutionnelle komba na biso ezali wana makambo ya dialogue wana etali biso te nakozala ingrat te ndeko kabuya parce que lelo soki nazwaki lisungi ya bandeko ya libanda ezalaki na chaîne na yo napesi mama Océan mbote ebele na confiance apesaka nga mikolo nyonso na bolingo apesaka ngai ya kolekisa nga ofele na media na ye ya mibale na ye koreconnaître bandeko na nga nyonso baza libanda ya mboka papa pe mama nyonso tina ngai même $1 na yo même $10 na yo même $20 na yo na vie na nga mobimba na ye koremercier yo nakozala ingrat te nayebi ke bosunga biso ebele mais baoyo bakozongisa merci bakozala ebele te eza lokola lisese yesu apesa bato bake koluka lobiko abikisi bango na 10 personnes babikisaki bango 9 bakei me moko aye kozongisa merci na ye koremercier bandeko nyonso ya diaspora oyo bakanisaki nga meme na kopo ya mai vraiment nzambe likolo amona bino afongola bino so banzela oyo bolukaki na 2021 bozwa yango na 2022 mpo nayebi ke soki bosi bokotikala kosunga nga te bokokondeka kosunga ngai pour ke komba eke liboso ya mibale na ye kosexcuse liboso bandeko na nga nyonso ya diaspora baza libanda nayebi ke naza mutu parfois maloba na ngai etusaki yo libaku parfois maloba na ngai epesaki yo mwa kanda moko boye na ye kosenga pardon na ndeko nyonso azwaki maloba na ngai ndenge mabe limbisa ngai tozonga elongo tokende komba oyo parce que côté tozokende eza côté ya kotoka mai ya malibu Lumumba azali mutu akufela mboka oyo Lumumba azali héros national ya Congo bakoki koya na ebongo te saka accord ya Congolais sala banda mbula ni banda kosenga mina Lumumba ndeko kabuya batika ko distraire biso mais nazo bituna ata mina Lumumba ye na Congo ekopesa bénéfice na bakongomani nous cherchons la solution to longola Congo na bisika ezali bato bali badise nalobi naloke wana nyonso eza baaventure ya Chilombo nyonso wana eza baaventure ya Chilombo toyebi makambo ezosala mais ekosimba kaka te mina Lumumba etali biso te biso tokomba na biso ezali pouvoir ya peuple eza nini esonga po ba makambo Lumumba etali biso te Lumumba soki mino ye eye ekopesa solution na peuple te ekopesa avantage moko ya peuple te. On n'a pas besoin de ça, nous avons besoin de la solution à peuple congolais. Et là, au cas où Mboula, et là, Liboso et Bisaki, et puis de deux, tu as dit que nos responsabilités, tout ça, tout ça ne sont pas en Mboula, non. Aux hommes, on n'a pas de responsabilité, ils sont revenus dans les gens congolais. Yangwana, aux hommes, on a dit non, les Congolais, Babandaï Kozela, Martin Fayulu Aloba. Oh non, président Elia Aloba, je pense que non, na discours et président élu, biso ban sotolanda qui président élu a pesi bal na ka biso peuple donc tous le peuple tous le monde dans l'ensemble du territoire national mais ça passe comme on a journée à lobby et l'équipe comme si rien n'était alors tous mis tout na gens en ligne à peuple au biso tozali et puis ceux qui bandeko wana
les 4 martyrs on a risqué qui vient à bangote le oyoboué pour les gars qui tombent la même indépendance au Wanati. Donc jamais de eu le 30 juin ça pour autant de reconnaître by effort oyoboué les Zalaki il y a le 4 janvier 1959. Il y a un autre chose qui s'appelle Nyonso. 2022 il y a un oyo. 2022 to bandaki koloba il faut action nini bo tout ça. Donc ça part et il y a moko na moko. Martin Fayulu déjà lobby toté le map pour un soulèvement populaire. Je ne crois pas que Bandeko Yabo Mato va télé Makamuna Bango, parce qu'il y a toujours un rapport. Donc nous les gens qui voient, ceux qui ont bougé la ligne et que ça la passe parce que tout ça pour vivre dans la minute au bout, c'est ça inacceptable. Il y a un autre qui est jeune, il y a lutte, sens et habitumba au bout, parce que ceux qui ont télé au bout, le corps Bandeko Nabiso va bouger le 4 janvier 1959 et que ça la passe et puis tout ça la toujours battu au bout, tout le monde a toujours collé là du jour au jour. Il y a un autre monde qui est obligé de musique, Bandeko Bazo il élection. Mais il y a une élection au bout, tout le monde là en 2023. Ce qui est la constitution de l'article 63. Et le but clair, quand un pays est sous-occupé, il faut Congolais Nyoso. À une obligation, il y a Kozua, Munduki, il y a Kozolo, Songolo Pakala, pour la côté de parce que la souveraineté est mise en équation. Mais le Obo, au Somola, Bajen Congolais, le Obo, comme il y a plus de 70 pays étrangers, au Bazan, Katambo, Kanabiso, Lobby, Sénégalais, Bayaki, aux Okanisano, Batouana, Bakabunda, pour Nambo, Kanabisote, Namiki, Missou, tout le monde a Soki Mbokeza menacé, Baimboka, Batel, Makabango, Moko, Bunda. Article 63 de la Constitution est le but très clair. Congolais Simba Mundu, Simba Libanga, Simba Lomo Songolo Pakala. Pour na Kobunda, pour na Mboka nao. Donc tous les Congolais, tous les Congolais en général. Ils savent que les Congolais il y a gauche, il y a droite, non. Parce que le Obo, bateau bazo na Mboka na biso. Bakobunda te pour la place na biso. Et puis l'élection d'une autre qui est en 2023, quand un pays comme le nôtre est en occupation, Oyoboy, le Oyoboy, RTNC, et comme il y a beaucoup de Rwandais. Aujourd'hui, est incontrôlable. Le Oyoboy, Yoweri Museveni a lobby pour la 2 soldats à Bakoufi, à Kolwanda, à Kotrake, à Adef, la ville et province de Kisangani. Alors, aujourd'hui, biso ba jeune aki biso ba jeune congolais tous conscience wana ya ko bundira mboka na biso soki to sali attention te to ko demeurer ba esclave et ça passe comme on a ba jeune ndenge to sangana awa boy soki to telemi plus de 1 500 000 personnes. Je crois que notre solution est makamba est côté les le oyo boto 2022 au sommet la bande ko ba misusu ba outi na prison ba misusu ba problème est ça ebelé pour généraliser mboka na biso. Mais nous sommes de bons parleurs, mais en action, et ça passe. Il y a un autre chose qui bande ko nyonso, ba partie prenante nyonso, ba jeune à la muka, bomandaki kozela mot d'ordre de pas Martin Fayulu le président élu. Je crois que le président Zalaki très clair à Bengisi, Moutou na Moutou, azwa responsabilité nae parce que l'intégrité du territoire est menacée. Et puis là oh ba expert au bataille makambo élection, ba il ko bisa biso, toza déjà en retard il y a 7 mois. Il y a élection pour l'organisation de l'élection. Alors dis-moi, l'État a déjà tout côté mois janvier en gros. La magie ni au bando kwazo quand ça que non, si l'ombo a organisé ma pour na malam. Non, c'est faux, archi faux. Yango tozo benga 2022, il faut ba ligne et ça la bouger. Ceux qui ba ligne bouger, je vous rassure ici de Kokabuya, pour que mon que non, si l'ombo na ba tunaï ba bandi na ba continuer ko se kabiso. Yango tozo benga c'est ma conscience, il y a ba jeune nyonso. Nous allons sensibiliser les jeunes pour que non 2022 et ça une action de grande envergure parce que ceux qui va même tout même en prison ou dans la prison à ça parce que lutte autour bunango et ça lutte noble pour na mboka na biso tous regretter mingi pour l'état ya mboka oyo ndenge mboko ezo kendela et ça vraiment ndenge Congo et ko kendela te. Donc sur la promesse du chef de l'État nyonso jusqu'à maintenant aucune promesse qui est vraiment réalisée. Donc si quand tozo kena mboka ngo wapi oh étant de droit rien tous on a besoin vraiment si c'est sûrement à ça vraiment autant que ya biso ya mboka vraiment a quitté atika pouvoir on a pété ba o baza ba capable ya kotambusa mboka oyo autant que loko la ba Adolphe Muzito Mfumunzi na ba Martin Fayulu Madidi basimba mboka oyo po mboka oyo ça pour intérêt à biso peuple congolais to boyike mboka oyo batambusa ngo na olenge oyo baza kotambusa ngo
yango wana eloko na ngai naloba kaka yango wana susi na ngai na naza nango awa nayoki na information na abe abi congolais fungola miso mboka bakaboli yango Chilombo azwi Kasai makila na bango leki na bango yaya na bango Moïse Katumbi na Kabila mobomi azwi Katanga sikoyo yo Chilombo ntake François disant président na bakufa na balela nzala na basalamine yo bayebisaki yo kezwa ata mwa radio moke tia na ndako noyoka information yo tiaka te poanini yoka soni kota toyo oketelema na bosa voyage ovandaka te président mobima yebaka makambo ezotambola moka te banomere na yo badepute banomere bazoyiba oyebi kogere te baprésident soki mpe bamboso bazoyiba ozoyeba te baministre bazoyiba ozoyeba te moko yo kwendi yango yo moto osalaki bato oyo yo ozokende wene na baluba wana yo omoni ke okosanaka wa tribalisme te bongo oponi mboka mosusu okepona kaka sai pwani sikoyo baoyo ozopesa mikongo bafotaka yo te yo mpo oza no président ya corrompre yo nye biso tobotaki yo biso bamama tonyongo tokondakonda biso tokufa nzala tila miyoka soni soda moko te azuni loso lisoso yo okosaka bato yo bano okota 3 ans okende lobo conteneur eza na retard nangeni conteneur eza na retard oyebaki ke bondene ezoya oyebaki te ke fo okende kozwa biloko wana bato balia yo oza na soni conteneur eza na retard soni na top congo soni na yo mokonzi soni na yo penza okokotika te okokotikala na mbushima ikuna te bakokunoka kuna te tala biso tana kanda bongisa baserikali ezotia biso oyoki yango okokoyoka soni te yokende okobaka nga makila na bino nga mwana na bino nga yo soni président ya corrompre président ya fwati yo penza yo oza na soni mbondo wana ekanga yo ka bongo ndenge olapaki na Genève ndenge olapaki na Vembe soki mpe na Kiofal elanda yo ti na lifobo ti na ti soki azalaki moto normal tata na ye Etienne ntango bango banome premier ministre tata na ye aloba nini biso tozalaka na UDPS alobi botia mwana wana te akotrahir ngai mpo na nini aboyaki me mwana ye aboti aboyaki ye mpo na nini parce que ayebi ye c'est un voleur